n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Car vous avez été rachetés à un grand prix. Glorifiez donc Dieu dans votre corps et dans votre esprit qui appartient à Dieu. Okotina chopé, o sombibi loko, o futimbo. Yango to bando vanda bisoka bo. Mais des causes à patient. Oh. Basa sani no senga vi ona lingana na ngoli soute. Quoi za traité? Oh. Yo Jonathan Mutambala za mutapa pamba. Yo kanti bakutana ne pamba. Comme ça ndimi ayebi ke tokoya a roya. Asa homme de parole. 18 ans banda to vanda kia. Do yeso ko san so lié. To yenda avant, to yenda avant. Babo ibam to yenda avant pour respecter temps. Oh. Ah. Milo. Qui avant ba ko biloko zela ka sala ga boye ndiye momo mukena lingango lisute yo moninga na bando samsana ngana okotsanga makamona na okugomesana ngoti so bimia na ndo yima na ngati o remarquer que na sepelete na ndo yima bando raté mbongo est-ce que Jonathan Mutambala mutapa pamba oyo uganga mais tout meli milo to c'est des heures d'ita awa bandaka papa c'est là on a bando on va peut vendre on va ming lingala le bon français prophète aloba ming na français donc ya so bando te faut que te en français interprète na loba lingala yo loba ming na français loba lingala mingi te so loba lingala mo na ga netika ke prophète mo te en bis te en français ni mutu ba obi kino complexé ce que mutu loba français mo nyeka da mutu mo don mystique vous comprenez. Et puis français n'est aké ngana tanga na ngate na loba français Saint-Esprit talobisa en français et que ça va bouer et puis na loba français na makasi ngate na Saint-Esprit na nguya molimo sa et puis sous-otea olingate makambo repentez-vous et Jésus revient bientôt et tu prêter yo ba prédication na te yo ezaka ke D'abord, demandez vous sera donné. Bête va kufungola yo. On comprend la prospérité. Pour vivre dans comment non c'est plus là. Si qu'on c'est plus là. Si qu'on a fait ibenge coach puis na coach. Et puis match balobanga samtema na zoyemba ibenge koche ya milo koche kote na nega koyemba yo ayaya na bisa ko mwasi azala mukolo te mwasi ataza munene mulai pa mobali aka mukie te ami ko semi vous comprenez donc il faut pas s'aimer on uzuka exemple Abraham azeka na mwana moko basenga ki Alexembeka amekinzambe la pesi nzambe mbeka nzambe alobani okumi père amititude l'étoile nyon surtout ezabana na mwana ngokomoniza nani Benjamin d'accord au monde on a Bible dans la Bible un téléphone na fona télécharger ba prédication là na Bible Luka Bible déjà téléphone na tout on a sombé l'autre Bible na carte et puis attention comme écouter dans l'évangile errez les pauvres en esprit car ils verront Dieu et comme écouter wala te oh zala pauvre jamais mais évangile wala te vous comprenez Milo tatoko lia mbongo toko saka na mbongo qu'est-ce qu'on a eu comme bizani Milo oyo tolingi to lia na sima kombo na eza tatale kinote eza noko na ngati eza nzambe nga na préféré na nga kutu na ko satana koma mkonza mboka mobe to na yiba mbongo leta kena kende okosa batu na liaka mbongo na komba nzambe na yo ko e mo mabe o seka po son nzambe bia beta ko beta yo te ko beta ngande mtu na zo kende miséricorde nga na lo yo se nzambe beta lesu batu ta comprendre déjà ya o bo yiba mbongo ni mbongo leta en tout cas ba décor ils sont moins des prison makale tondité na bato ba yibi mbongo leta ije fatele mi pona ko kanga ba mi yibi nyosa to papa vous mo yibe no mbongo mutu amona na kana ete ayoki la ne batu mawa tamu soko senga no pe pardon mo ke no pe lola ya tika to kolia mbongo d'accord donc Milo pona yo obangi no IGF obo banga nzambe d'accord nzambe likolo l'état na c'est à César ce qui est à César Dieu ce qui est à Dieu mais comme toi c'est à César Milo oza raison ya ko pe mo no zo raisonner na so yibi nzambe okuta na ko frapper on frapper na to sengi pardon o sengo pardon ikuta yo kana siko na mokiso yibi ofuta
Au Foutango. Il était congolais. A préféré signer une Nzamba banga. Est-ce que yo somo na prison bakangio pasteur mo ba pesa ki mabonza le kay belé yango bakangi. Oso yo kion. Ou bien basema ndaku basema voiture. Ta président. Coaching payant. Coaching payant. Président la Nancy. Monsieur vie ko basculer na seconde numéro pété. Oh. Les locaux c'est kana. Okoma tonga lobi komolela. Je te jure, maman, nous vivons dans un et c'est vraiment difficile. Oh, je te jure. Maman, aussi, quand tu es pécheur. Et j'ai fait tes bisous, café, tout ça tranquille. Les choses, n'a pas de console, vous êtes sabattu, mon bon gars, tu vas on dit matin. Oh, mais t'es ici. T'as mon qui vont doper ça, bon, soit ils athées, maman. Au moment où tu as bien, un fille, un besoin bien, au PC, mon sous téléphone, et Nayambi, après PC. Oh, pour na bato ka saka ni tozo ki ma téléphone. Oh, mobile nanga micho tension eza bien mingi te à cause ko yamba yamba ba téléphone te, bato ko comprendre te ke ako ala ko yamba téléphone te. Aza pe mutu. Mais nazo bengo pe na bengi o mingi mikolo nyonso. Ba problème de ki non sinanga soki eza ta malamu place au sambela ka pasteur non. Ah no chef c'était na mabonde. Nga pe na manda sambela ta kuna po na besoin de lokelo nganzambe par-ci par-là. Na za na porte au gifte mu pe wanzambe. Kuna na osambela so bo kisenga pasteur na yo pe na osambela so memenge e pas passer soni kafuta na osambela mama ko sambeleza mabete peshanga au moins de kamboza ko sambeleza mabete peshanga nanga mais mobali na yo il faut lukasa repentance oyebi eza passé bambongo bato allié o bato bazana ba problème o bazolela lelo na kombo libota na bino yo yebite mama asenga bolimbisi ya a réparer pe na bato eza la raté au moins bambongo bato on les na kombo na bino peshanga bozwa kimia tende konanga Nancy na sola no parce que oza muto tekelanga biloko mena komisa on découper camarade nanga ebi omoni tono ma famille nanga na oloba ngona muto libanda te na oloba na yo za ndeko nanga na ebi mobali nanga za yemgo te na problème mobali nanga yete muto liembongo yemoko eza bas eza makamo yeza douanier azana bato à travers na bango eza ki elo ekoko ya abengi général abengi colonel oyo ba facilité pe makamo bloka ba conteneur ba te bimi apesi bango mais siko tangma ije fetele mebi bambongo basalia asa kabule kabule bambongo na bato ba afrika mujinga azana à travers na mbali nanga alte swana à travers na mbali nanga Félicien Sanga à travers na mbali nanga ba mawezi gi ba travers na bango ko bango sa bango na te bambongo eza ba mabumu na bango mais mobali nanga ko bimisa bango boite so bimisa wona so mais siko na minute osani peshanga na minute oza choite donc soit aluka bato wana ba mama eza makamba asa expliquer ngango eza makambo basalaka déjà akoki jamais ko dénoncer moko na bango parce que yé pe so bato basali kambo bako dénoncer yete siko news eza na charge mais siko bozaka na kimiate siko bozana kimiate siko bosani po fo bozongisa no bambongo bato wana bozongisa zongisa po boso mwa kimia na ndako oui que na minute de mo sizoba na iba kité makambo za kusala mona kambo mbongo ezokota makambo bino zo seka mais siko nazo mona na minute mobali nanga kuma ko sursoter na butu ala la biente ba téléphone komi e mo to kangi téléphone 2 heures du temps e mo afungoli yango e mo ba se ba viete fo ba benganga je peux pas changer mon numéro pour le Zambenanga nalingaka yawa mingi yokoma papa na vina ngai yokoma nyonso na ngai yokomisa ngai moto esengo malere nasalaki nango esilinga yango nabengaka yo osilisa pasi na ngai malere nazalaki nango esilinga baprobleme nazalaki nango esilinga okomisa ngai moto na esengo obimisanga champion na bitumba nanu na bunda te opesanga victoire na libota na ngai olongola pasi na fami na ngai olongola mawa na bomoi na nga yango nabengaka yo Kilo. Tu as dit à Moïse, je serai avec toi. Tu as dit à Gédéon, je serai avec toi. Aujourd'hui, tu marches avec moi. Soki libota na ngai ekomi na esengo
ezali mpona bolingo na yo oye kosongisa esengo na bungisa oye kopesa kimia yango nalingaka yo mingi yo mpe olingaka ngai mingi yango natongela yo temple na motema na ngai Jova Rafa bolingo na yo eleki bomo etumbwe bongaki na ngai yo ozwa esika na moto masumu olingaka ngai sans condition boso ezalaki soki nabengi yo avant telefone esone namoni deja oyambi mais lelo ekomi bokomi koyamba na pasi or bobosani ke bino bozalaki lere nyonso yebisa ye ale asala boye yebisa ale asala boye mais lelo ale lokwa azokota na kati ya baproblème bino nyonso ata moto akosokipe na ye aza te o naloba te ndenge nini yo oloba na ngai naloba te makambo ngai nazomona ngai moko na misu na nga bokoka te oyebele o bosali bokoka ye te boza na complicité omoni eloko bino bozoluka oyo epuis o boluki boyebake ngai mama ya ale nakufi te naza na bomoi epuis nde naza na bomoi na okufa te mpo bino botika konyokola mwana na nga tika kuna tika longwa wana bato mabe te nzambe azali nzambe ayebi nga na bino makambo ezosalama ayebi nani aza na tort ayebi nani azosala mabe ayebi nani azomona malamu azosala malamu na azosala mabe likambo te mais onga nazoyebisa bino oyo eza parole d'honneur bokoka lente eza na oka makambo bino boluki eza na oka likambo kosila kala te kosila naza na bomoi nakufi te epuis ale olongwa mwana nga te ata nyonso esalami olongwa mwana nga te azaka mwana nga te kata na yo kata naza na nga na posa oyoka yo te kata nalobi kata oloba nini oyebisa nga nini nga moko na misu na nga na moni oloba nini nyonso oloba mpo wani mpona mosala ale ndenge ezosimba lisu te ndenge akoti baproblème mpona bino bosepeli oloba nini zela moko akozongela bongo ya susu nga nasina fundi yo parce que jusque là naomona clair te tozo répéter ka elo moko yo mona okomo okimanga mpo namona ekomi problème nga nayebaka ete ale wana nga nayeba ale wana te yo moto olakisanga ye moni lelo bolakisanga bapreuve nyonso topesa mbongo nga na badécharge bamama nyonso aza na ntambo na badécharge na bango na sac nga na olala pongi te mpo mona ke efonctionnaka boye nazwi mbongo bato basali papier na otambola nango bino napesa mbongo ata preuve moko eza te ata elo moko ezosignifie te ke mbongo ekotaka na agence moko quelconque baopesa biso bacontener na biso tozozela oyo agence andenge nini nayebisa yo te avant memanga kuna na agence wana so ya buzoba wana naza na agence na ngai nakendaka déjà pa honorable Noro Mbongo mbala moko baopesanga quittance mpo mona ke ordre eza baza vraiment organisé oyo bino tosali affaire nazoyeba te preuve moko eza te elo moko ezosignifie te ke mbongo ya bato ekotaki nga nakufa boza na posa nakufa to ndeni yo moto yebisanga jilo yo oza na bapapie yango nyonso apesa yo to ndenge nini mona baliro tokende comment comprendre déjà comment perdre confiance na perdre kala na confiance noté et puis bino so comme bande ba escroc bo escroquer batumbongo en tout cas bona bobimisa na ko retirer te je ne suis pas un na ko retirer parole jusqu'à ce que na komona clair so na moni clair après na retirer vous avez totalement raison na ba propose tenir ngani yo zola la pongi ngala la émission aux en a raison à 100% na tenir yo liberté yo zola la pongi ngala olala te ba mama zando zana problème na mama nyonso gambela zigida zando te bango olala pongi te madame Aziza moni agence vite fait bien fait
il y a monsieur Alain nayebi le loté nayebi un ndaku naye parce que ami il y a grand frère nanga comme Schengen et puis nayebi mwasi naye olaki sanga ndaku te olaki sanga ka bureau lo bako yebi ndaku te lelo yebi ndaku par rapport à l'information on a mené mais même la ndaku naye tout mai na vena biso oh pour le bureau ça la rasoute agence bakangi ndenge yo za mal à l'aise ndenge na za mal à l'aise effectivement agence bakanga nayebi agence bakanga si on a au monde le biso akangi agence to kila ndaku na mona ndaku naye. Maman, non, si vous avez confiance dans moi, vous avez mal à l'aise, vous avez mal à l'aise. Ne tirez jamais d'abord un coup escroquer moutou. Deux, ne tirez jamais un coup zolo quoi battre. Ma preuve aussi, ma preuve est allée. Soit vous n'avez pas de la justice dans la preuve, ma preuve est allée. Si vous avez fait ça, vous avez fait ça. Tu bande qui est logo et vous sommes balés. Tu bande qui est balé, mais si on a un problème, il y a battu. Il faut pas moi quand même que nos preuves nous ces alliés tout ça. Peut-être on se va quoi alléger, va quand dans la bango sur ngaï. Mais je sais très bien que moi ici aller à zo mon analyse sous-souté à comme qui mananga nazo benga na téléphone azo yambati ah le quoi comme qui mais ça problème temps ndas ko na funda ndeyo comme tu n'as aucune trace au ebi place ozo été yom to memanga kuna nga na ebi mutu mususu-té mutu memanga za yo nga na funda yo yom oyeba ndeni côté justifier kuna yom to oyeba ponga la ozo charge ya mokili mobimba te charge bambonga batu papa ebi biloko boni ba perdre. Et puis, nous avons 4 conteneurs. Et puis, tant aussi, peut-être comme a déjà périmé. Nous avons fait tango. Nous avons sambaté Gilles. Au moins, nous avons 48 heures. Na 48 heures, sans une solution T. Yom to yeba. Ba mazandwana na ebi déjà place aux ala. Ba on boyo au lukao. Yom to no kangisa yo. No kangisa po ngala kufa martyr te. Ngala bana nga. Na la famille nga il faut nga mona na bando boko la bango nana mutu te oyo sungela nga bango suna zati alors no kufa pona yote yom te like senga bango omoni ba mazando na bango boya vers yo yom oyeba so samba ni yom to oyeba so samba ni ngala lo baso elo mote 48 heures on a plus. Cela veut dire que tu n'as plus confiance en moi. Nana confiance te nana posa uto yebisa mamba confiance te na besoin solution bato monana confiance ni na pesa pour escroquer. Confiance non escroc. Hein? Aux escrocs se met derrière le coup des blancs la mafia on va me mangate. On va me mangate. Eh, toi c'est que la ministre pour m'amener salamité. C'est là quand on la police et ya kumbi ekena yo. Place oyo ba place danger zali. Hein? Oh, ma maman. Ah. Embi. Pardon. Nganga. Ah, voilà. Ça, il faut toujours causer un amour. Parce que malade des alliés, maman. Ah, il faut toujours se protéger. Hein? Oui, ils ont là. Bien. Ah. Ils ont désinfecté. Voilà. Dès la salle, les microbes, ils sont énormes. Ils ont des microbes, ils sont longs. Ils sont là. Marsafko. On a même eu. Yangoka. Yeah, yangoka. Oh, on a mis le mnene. Oh, ya mukie. Oh, ya hugo tia. On a sac. Quand tu es on a poche. Ce qui au niveau bima, ata o ici, il faut awa, au tienda mo awa. Tiens, on a poche, on a sac, au bimina. Donc, voilà, on a même lieu parce que il faut qu'on y batte là. Bon encore, maman Koufio, les microbes à papa, mbazala mutuno. Masque pour de la tête. Nimba kita. Et bon azana na kata na kuna ta masque. Boni, ça va? Boni yoko. Ah, qui maison ngola nzambe. Ah, maman ça ne va pas. Les sous. Ah maman, ndé kuna yawa. Voiture. Nazo tamona ko bata mabatu ba mona ngati. Mais le quoi bazana plaque na yo ba oyeba kaka. Na tiki yango musika ngana yema makolo tia. Si to ça vraiment. Siko mo comme na niveau nini difficile. Non, c'est vérité. Niveau na comme nango lelo babilo ka batu nyonso teza bloqué. Monika tata tonda au travailler. Izaki ba client na ba kopesa ngambongo pour la dédouanement. Ngana oké na ngai. Na ke na onatra. Na futi mambo na ke na ofida na ke na ba question so wana to ba cop na somo to salaka. Ba kopesa ordre conteneur et bimi. Non, futi nyonso te. Futi nyonso te. Conteneur et bimi ngana libérer bateau. Le ko la mafiosi ko. Mafia ko. En quelque sorte.
mais banda ba créer IGF situation est comme difficile maintenant ba mbongo bato na ngesi na zwaki et c'est na kabolaki maintenant pona biloko bima so conteneur ninga IGF ba 27000 ba 14000 bino bofuta neti combien par bato wana c'est donc futa sur 5000 5000 wana kena caisse à l'état non na yo côté na c'est l'enveloppe 1500 na ke côté na c'est enveloppe 1000 côté na moi 500 côté na moi 200 donc et côté na on a caisse à l'état donc bongo zo suka likolo ba pesi ko ordre ba signer ngana ke biloko ebimi tout travail donc osala bongo banda kala oui maintenant tant na zui da monga ba c'est na kaboli ba monga ba tout bongo tant qu'est-ce qu'on a bimisa biloko les IGF ebimi est-ce que moi na zo biloko ba tout ezate ndena comme ce ko bloqué naza menacé maman na niveau moko osangate oza maman nanga okotika ngate maman yango na yepa na yo to luka solution pardon maman na komi na suka ngwa solution ezinga maman na luka na uzwa kana ko bana kitchen na luka solution tanisi le pont to za nango eza munene oyo eza très vaste solution zo lo bane pona le pango maman oza na villa allez bile ba botela maman poison otela baboti poison pozwa ba bien na ye na lobito na zo bien na okata to kata ta bo mapango nyoso yo za nango ka famille moi non ne pas bénéficier mama na bito oteka nyoso te to kata ka ndambo ngana sisa ba ni ba idée ka ya ko kata na oyo zo loba ngana ozongi solo mbongo wana activité no bien sûr oso mesana ki ne lengi ya ko yiba oh l'état ndenge za wana ifaki a récupérer rapé mbongo na ye pour ba vie ya bato mususu pe de quoi ba fonctionnaire et fonctionner malamu tant mo benga ba fonctionnaire eza rapona ni do ba fonctionner kana kata ba mpiaka na kata ba kolala libanda na kata kolala banzala bino boliaka ba mbongo na bango occupe si 5000 na mikonzi o bazana ngo do obakiseli mutu azana ngo o ya zangi aza ko sa pauvrir lisusu or na ba mbongo ne bande ko zwa soki okendaki net na ba Isis Régie yo moko futi mbongo na yo directement ministère ya finance ministre azomona mbala mbongo na yo ndenge koti mbala moko ezate place oki ko futa boye bosali ba magui ale lelo ye mama teka lupangu ponga na futa banyongo aleke lexa mikona prison ye solo lexa no mikona prison mwana ngai yaya omoni solution malamu pema na prison ete yayo mbala simoke ne ko kaba mbongo te mozu ya passe ye baka passe ya bandeko na ye Alain mama no azana passe noko na bana zaka sous lieutenant atikala ko matata na grade lieutenant te mbongo bafutaka ye na ba dollar ko bazobenga lelo na yebite so ye na vina ya otika somba dollar mais bino bozozo ba mbongo na bino bokota na ba mafia or boye bakite ke IGF ezali boye bakite ke Isis Régie ko ya pona nini bo tondisi ba sous-traitance belé pona nini ko lia kaka mutoki ba congolais allez pona ngana za mama na yo na bota ki pour sala bolamu mais lokola yo préférer ko zo mono kabela ba mikonzi wana na yo na bakonzi ba pesa bino soki 20 soki combien pour que paiement na prison pardon vous allez à l'aise na bano yo talo mercredi na dimanche ba jour na monsieur tikali ya kati ozolia vungule na yo okolia ngo ya kotumba okolia vungule ba tokisa okolia vungule na forme nyonso boniko ton fils bien aimé oui le monde dit mal que le fils nanga bien aimé oyebi mukona botaka yo na okaka pasi ya kobota mwana oyebi mutu mwana mosi nyonso abotaka mwana mobali pasi ya mwana mobali esila raté elanda na soki pasi osa 3 jours etika raté mais na botaka yo te po oza mutuna yo tika na kati ya libumu nanga nyonso obimaka na mayele na yo yango lelo mosala ya zoba abongi na film ngam na réflexion non ko réflexionner to ko somba non problème te lokwa le pango o moni keza ya yo place o réflexionner ki so za ki couleur tiaki yaka na ba pinceau bolongola yaka na ba pa bolongola ubio timoli yango o memi yango ko pesa bato parti mususu les alango vide to côté ka to tongi pété za vide to le pango na ngezali 50/50 tant que naza vivante le pango na ngezali ka 50/50 allez na peso ida malamu tiela nga poisson te ka le pango nanga boma ngai ngana zo bundela yo awa na okantata musu batu nde bazo salo mabe nzoka ne yo moko misala mabe batu wana bana babasi 4 basi 5 yoki no bakisila bango mbongo
batiki bandako na bango bafoye na bango ebebi mpona okende okabelaka bana okende otindaka bana na badubai na bachine yo nde okende akoencourage ko so mbongo olingi osili oke otiki esili lelo ye mama eteka lupango mpona nini nga nasakite na banyongo okotika na banyongo epuis banyongo no esukaka awa te omoni alongo babengo mopao ya gombe yebaka ekala mingi tokoma mopao ya selembao nayebi yo place na découvrir ke basi minene mpe bazala bilamba kitoko po bato bakanisa basi minene ye balataka bue tanga mais aso okoti nzoto ozwi valeur makasi boni omona te mikolo baomela mai na tonga chéri yaka bonjour mama boni mobali ne na boyi na bamiso ya bolingo lelo naye mpo na nga te lelo naye mpo na shu na nga shu te aye mpo na papa komeka komba baya miki wana te bashu mama nalula nyonso tellement ye aluka shwa na ye nga ye mpo na veste bacouleur nyonso eza ok yaya tina mobali na nga mikolo bato baorespecte ngai mpo elamba elati nzoto mpe elati elamba ozala jamais déçu bakomise me kokumisa mo limité ye azobima bien mobali obima bien ye on a rejoindre ye mpe awa papa ndenge okoti ozala déçu te mama lakisama bleu o bleu c'est bon. Oh, déjà, tu as un bandit. La zone est au fait. Eh, d'accord, nous te sommes là. Pas nous, on a pensé. Waouh, 3 pièces. Tout court. Et vous, nous, on a la table. Ouais. Kayo mundo linga te so baba no yaka ba brancher ozolinga te so ba prix na bino awa ndeni ba prix na biso eza abordable chérie aba prix na makasti en détail place on mekeza loko meka kindo meka ko chérie tuna rangam na yaka wa te meka de bleu pesa wa bleu biso fo meka po ba nzoto na biso eza compliqué na miso mon taille mususu na nzoto pe taille ah ok oh awa pesa no numéro na WhatsApp ya vente en ligne et puis que na perda kiango po bilamba na osomba mikolo bat babeli kiol ba luka kasi ko fallait na pesa bango adresse pe kuna bosa na ki 081 7000 à la fin 7000 dans 730 à la fin naki page Facebook na bino ba pirataki. Oui, bah pirate qui te mamilo. Tout ça c'est là pour le moment tout c'est là kaka vente na WhatsApp. Et bon ça la WhatsApp kana numéro yo. Oui, na numéro on a mais tu changer page mususu et comme mon désir style. Mon désir style. Oui, mamilo. OK. Waouh. Ya déco. Kama nga ba kama sika ba wawo ba kama ba kinyoso et puis gros pour na bino kama la wawo. Ba peso as minno comme ya décor. Milo, you go propre, you go soin. Na lobby, je te parle, s'il te plaît. Tu veux faire quoi? On est dans la ligne, dans le lobby déjà. Dans le lobby, le pont est técamaté. Nindango, à deux titres du corps, on a c'est le pont est técamaté, le pont n'a. N'est-ce pas ça qui est? Allez, Nini, tiens tranquille quoi? Tant que tu m'as pas le coup, tu ne sais pas ça là-haut. Ngaï aussi. Ma caméra sur notre partenaire là-haut. Ngaï ba-haut. Ngaï ba-haut, c'est un macabé engindit. Nous sommes bon moment. On ne parle pas de le pont na te. Tika le pont mama kamuna. Quelle est la place na tika ko bisi ko récupérer bon. Tika na kimia. Mais tika na kimia là. Et ça on me qui ko on traduire la justice. Boni ko ana mo stressé là non so. Yo no mtama. Sio fundanga. Oh non, fundo ko. Sio tika lupa. Oui, na fundanga. Ko tu musika ko na musika pardon s'il te plaît. Na funda yo. Parce que ngana tu bana na communauté de bien. Ngana yo. Tu bana na régime sous communauté de bien. Si on met le pont est un gars, si on met qui n'a pas un maître français comme il avocat n'a ngai, à to samba naï.
Yo si. Oui. Zana loba no bien. Loba papa. Le logo montagne na to bana na communauté universelle de bien. Le logo montagne na ngana. Yo ki na nini ndako. Na ngana swa ki utanga na bala ki uzaki na nini? Allez. Hein? Na di mo se. Uzaki na nini? Na ki vrai chez Non mais ça nous ça na on avion na tembusion partout. C'est moi. Et ça fait quoi? On ça nous c'est grâce à moi. Ça fait quoi? Et moi on a pas problème. Est-ce que vous entendez la main qui est sous régime de la communauté universelle de bien? On rappelle oui, il a fait la rappel, c'est toujours ça là. Oui, mais on t'a payé. Vas-y, Alain, c'est quoi? Non, l'ima était yolelo. Tu peux me répondre comme ça. Non, mais l'ima était une autre, pas comme ça. On ne tire pas comme ça. Ça, c'est une femme. Il y a un gars qui c'est oui, je suis une femme. Voilà. Il y a un autre mec qui avocat au ya. Je sais. N'a pas Alain. N'a pas avocat au ya. Boniko, on a fungoli Alain. On a trop de bolingo. La personne qui se avec notre tendresse. On s'est même tout là. On cocaté avocat au ya. N'a pas Alain. Il y a un autre qui est kamate. N'a pas ben avocat, c'est la lobby. N'a pas ben avocat. Alain Boniko, il y a un gars qui est kamate. Et ni nango. Ni nango pas faire la kimia. Alors on a une double face. Ne y a pas de yemi bende omo nango siko. Nini? Ngana zibalote? Ngana zibalote? Ki mo yibi na yo. Temo ko sanga partenaire do ngazaki. Na yeba kuti na banga ya mo yibi. Moi voleur. Oui, voleur parce que yiba l'état. O yibi l'état. Et je sais que fundo ngana keka na justice ko fundo ke. Maba na ngaya yiba l'état. Ba we mama bakangi. Lupango obo eteka mais ça mo yibi. Ouais, ça après na ki mo yibi na yo. Nde ba sobelenga. Siko na ko boy pona bikita mo mo yibi. Je regrette beaucoup. Et ta inga je regrette. Et ta inga kuti. Je regrette. Et on t'a maté le pont. Ça c'est pas ici. Boba na mwa mike ba pusa pembeni na ko boma mutu. Hey. Ngana tsuna tina ba mike. Yebisa bango. Walingi liwata longwa. Eh. C'est bon. Oui, très bien. Oh, très bien habillé, chérie. On a préféré oh. D'accord. C'est bon. Moi, ni skondo komi. Mondo bien kitoko. Ngana obsoke na omonde na Congo tozaboye. Na Kisutu na Kishasa. Ata pasteur moko te po bandima ye alata chemise. Ba pasteur ba prophète. Po ba mona pe moto na Nzambe. Il faut alata veste. C'est ça la pasteur moko o bandima ata la chemise pasteur Konde eh. Kaka ye wana pasteur Konde ka yeso la chemise bandima ka ye. Wala ta mi pe balacoste. Balacoste à part ye. Po bandimo penza ki o mosali na Nzambe penza ki o za na rema o za na nini. Il faut la taka veste. Il faut ndima ngai. Il faut kota en esprit na ngai. Au moins mutu ata à cause ata na $10,000 na poche. Ala na couper na la gomme. Ati single oui que ba occuper te ba rane logote. Mais sokola ti veste a tozane logote na poche. Ora mon pa. Prêtre. Vieux, o komi via batutu. Ayoki. Vous avez raison. Batu nyonso comme na bon complexe. So ba moni mutu na veste. Ba tienne ba titre nyonso minene. Boye. Pas bien a plus raison. Que ba costume belé ou ba 5 nini complet so nini. Eza problème ti. Oyebi musala nga salaka oyebi ezweli na biso e futa mandengini na lobi d'accord na ndimi to la tanzala mais musala wana oya yo ya sire ya cordonnier plus jamais na linga ngosuka milo yo kana ebisa yo et puis na gérer okomona ta mutu moko ta osenga na nyongo na ndako bia ko déranger ya ndinga na lacha ezaka mon désir yo yebi ndeninga na ibana mon désir ngana miloti bilambo pozozwa si on a foutu cacheté na kozonga pe na yo futa bango sima na signé papier ngana milo au moins na mamnyo solo bia olobi mambo mabete mais ya otiki sanga musala parce que zolinga wa imposer nga penser na yo na mona pe mwandenge nga pe na sala déjà d'accord et ça matricule et fonction publique et d'accord na vie azar ezala raté chérie on est ça qui passe temps et ça babenga en français chômage déguisé pour osa otanga classe mais musala osalaka et correspondara na diplôme non t'es ça chômage déguisé donc musanga sala moi c'est nga bikelo de akombo ça chômage tena batanga ngona classe ça chômage déguisé au lieu vana na ndako o créer moi entreprise na yo on a kati esprit d'entreprise yango no yebisa ça chômage chérie oh tonto ça si qu'on des business
chômage nayebi si yo wana eza chômage tala hasard na vie ezalaka te okokutana na mobali mosusu yo ozali na eloko te mobali amatisi yo tout comme mpe mwasi akozala na eloko te e mobali akozala na eloko te akuta na mwasi mo mwasi amatisi eza bongo réciprocité ezalaka vice versa ezalaka e ndima ngai tokutani déjà makili etutani resise elanga partir ya 4 veste ozana ensemble de pantalon na bombisaki wana chaussure mpe eyaki mamile mosu mpe eyaki bachaussure ebele nga de talon makasi ebike batala mikuse bino batala mikuse ezale talon te Merci, comme ça je te rappelle alors. Je te rappelle. Ok, c'est bon. Baby, moi c'est un window. Maman, ok, il faut respecter les gestes et les barrières. Malade ezali bien moninga ondima te poani otambola sa masque osokola ta maboko te oya pa bato kibudi ya ozwa place biso baporte mpenza maladi yango toyinga ta kolata bakanga yenga toujours wana mpona wana kobimisa nanga nyonso ozoloba boye pardon nabi bakanga yenga mpona maske naza yango na saki toleta maske tele mami obimisanga ta yoniko mamunene boye beniola mwasi akanda zwa place asimoto na ngai na climatiser esa te napeso place ndako ezaka bien ndako nakangi paske natie kisi baza te nga naza te nga mpe nanga moto te baza te baza nga naza te baza te bambale babimaki mpo na lingai namona ye nabi nauti kopesa bato makambo na bango nzambe alobaki nauti pa président ya biso clément yotie oya mokonzi ya bangala nauti kuna sikoyo fale napesa irsi message na ye nzambe alobi makasi fale nasola na ye mpenza motema na eza na baproblème makasi nzambe abai nasola na ye mais aza pe te mais loko ya za te eza mpe problème te opeka opesanga message eza mpenza nga te moto naopesa message yango ya mosali na nzambe moto azopesa comme aza na tante aza kokangama kuna ala na nini naza mbale atindinga mona ya kopesa yango bongo bazwa rendez-vous bakutana mpo basolola azwa rendez-vous nana napeshanga akende kuna bakutana en tout cas mikolo mpona ozwa bango eza mwa pasi baofanda te parce que baza mwa problème makambo wana yango wana makambo wana oyo oyebi te est-ce que yo makambo bango baza nango eza oyo ozokanisa wana te bana baproblème très sérieux baoza na temps te mpona nga na opesa conseil yebisa ye paster wana ayaka awa c'est mieux parce que kozala bango bakevere ye c'est pratiquement impossible so eza mpona problème ya transport ntango oya ngai na ozwa charge ya makambo nyonso na oyamba ye paster aya belvie makambo nzambe eza compliqué yo ozosola ngo neti tozosola na mosuni mpo biso mbale mais le mosala nzambe aloba aoloba selon le saint esprit selon le saint esprit yo oloba ngo na mosuni oya makambo ya nzambe ya makambo ya transport ya makambo mokolo likambo bayokani apres aye basala bango masolo na bango nde baosala mais ça eloko te kasi wana yebi sio te ye aya vers bango parce que bango azwa bango ndeni message yanso eza vraiment message nza bapesi eza urgent aya vers bango apesa bango message na bango baza na baproblème baza na temps esili l'éternel yango yo mpo oyebi yango so oyebi yango olobi yango kati ake na ngai ye mo esidi l'éternel elobele lobi abisa ngai nani semu mo asombaki ezali na banyama nazwa na ngango amemaka mama deja nga amemaka mpa mama mama azwi mpe na banyama ka bongo esali te bongo yo ndongo oli yango yo ndongo moto te tinga na yungulaka mama mpa yungulaki ake na mikolo bobomi ngombe te ok madame message yango moko
Vivo mutaye pas na utimisika ta mai ta telo ka omela. Oyara mandakala, oyara mai omela ka nusuno zwaka tout. C'est pour ça que chaque jour tu as message comme mabe. Tu sais moi c'est au moins moi c'est kitoko so zo no comme mabe. Oyo comme mabe lo comme makambo sala mais on a kitoko merci merci. Non bon ya beva nzamba longolo ozo moi mbongo ya bien penza ko domi tuka mineno tambola na mboka oyo. Ba avion commandela masina donc chango mata ko kita dans le pont avion. Ba ko sambela. Ah kitoko rebi. Aussi c'est Oubeta mente mwana mama. Bayamba kate obeta. Oza na besoin même. Na bito kena ketika on a son rapport de. Et pas bino, il faut moto. Ça n'a pas na ba bisa siko mati. Siko moto de na na binata mpanje koto. Mami ndo yela ino ngozongela. Est-ce que ton yaki mwana apesa que ya baby. On beta ma bakubo. Voici kitoko. Après vous. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Car vous avez été rachetés à un grand prix. Glorifiez donc Dieu dans votre corps et dans votre esprit qui appartient à Dieu. Okotina chope, osombi biloko, ofutimbongo, otika kanyongone. Omatina bise, atana trame, soki pena wewa, otika kanyongote. Okotina station, osombi essence, tobe pétrole, otika kanyongote. Ebokokolo Yesu na ekulusu afuta nyonso